Mois de mars, mois dédié à la femme, bandikunion sur le magazine chrétien, que c'est nous, mbote, ni, ba maman, parce que ça, moi, la vie sur ba maman, parce que c'est la nuit, les enfants, là, na mukula lelo, na ekukutana, dans ma maman, il y a métagèque, oh, et kamamaka, et pas y moko apôtre William Tindwa. Bazali une activité le 8 mars. Pourquoi le 8 mars, et puis activité en haut, les alignes, émission, oh, et ça spécialement, pour la maman, il y a métagèque, il y a un autre vie, il y a, pour cela, là, bah, on va prévoir, le 8 mars, nous allons déjà, et le mot, awa, bonjour, maman. Bonjour. Bonne santé. Santé va bien. Ma maman métagèque, le c'est au Talabino, des alignes, à Milulu, pour le 8 mars. Milulu, on va bien, Milulu na biso tobengi yango effort de l'accès. Effort de eza prière sacerdotale. Eza prière papa na biso azwa vision na Éthiopie. Tango a voyagé basali scale na Éthiopie et na kati ya Éthiopie Nzambe aye ko révéler alakisi atalisi ndenge ba mama européen ndenge bazolata ba jupe bazolata ba robe mais biso na Afrique mama ezalaka nde liputa alors na kati ya liputa wana Nzambe aye ko révéler ye makambo minene ke na kati ya liputa eza na puissance eza na force omoni na kati ya liputa okoki kovanda likolo ya liputa na yo ozoprier tomonaka bandoki bakendaka kosaka vandi ata na poso ya nyama moko boye azosaka makambo mpe ezosala mais ntango ye azwi révélation wana amoni ke mutu mpe akoki kovanda na liputa na kati ya prière na kati ya concentration na prière Nzambe akopesa eloko ya alingi mutu mpe akoki kolala lokola biso nde basi tozalaka na baproblème ebele mwasi mpe akoki kolala na likolo ya liputa azoprier azotika bana na ye na maboko ya Nzambe makambo mpe ekosala utoko akoki afukami na kati ya prière ciel ezofungwama nde ezalaka prière na biso papa apesa biso basi biso nde bato todirigeaka prière wana ye ayaka nde kosukisa mais apesa biso mpo tokambaka prière wana mpo toza bamama nde bopona bosala yango chaque 8 mars. Chaque le 8 mars te tozalaka na baévénement na biso tozalaka selon prophétie selon révélation soki papa azwi révélation alobi na biso tolekisi 3 mois ou bien 2 mois toza na prière ya efode uto tokosala yango une semaine tosala yango une semaine soki tokosala yango 3 jours tokosala yango 3 jours non toza na 3 jours 3 jours tobandi le 8 le 9 na le 10 nde tokosala prière wana ezaka mpona bamama na bapapa non ezalaka prière ya bamama mais papa oyo alingaka koaccompagne bayaka toujours bapapa bazangaka te omona mibale ata misato bazalaka ezalaka na prière to na mateya mpe bopesaka mateya ya kafukafu mateya ya 3 heures du temps bosi botelemi bozoloba mpe bozoprier bozoloba mpe bozoteya mpe bozoprier nde mateya wana ifo mokolo mosusu na invité oya oyo assiste na prière wana tobengisaka mpe bajeune fille na bino tobengisaka bajeune fille nyonso ezala église ezala ta ailleurs ya libanda oyo azwi occasion akoya koassiste mais teme eza nini ati teme na biso ezali femme réveille-toi car la mort est dans ta marmite. na lingala olimbola o ndeni na lingala nazolimbola ke mwasi ifo alamuka parce que liwa eza na kati ya nzungu na ye na nzungu oyo tolambelaka ezalaka na bonheur ezalaka na bénédiction ezalaka mpe na liwa sikoyo mama lamuka mpo liwa ekotela yo na nzungu te
lamuka po soki liwa ekoti sécheresse ekoti makambo mabe ezokota bana na yo baza captive basi bakotisa bango na ndimi tomona bamosusu bakotisa bango na ndimi nzungu ya famille étoile ekota mariage ekota bonheur ekota nyonso mabota ekota donc il fallait lelo oyo tozolamusa bamama mama nde aza capable ya kotelema na kati ya ndako na ye mpona kolamusa makambo nyonso mama nde moto aza na kapasité ya kolamuka papa akendaka kolukela biso mbongo mais mama akoya aza fatigue mais mama ye nde azali mutu oyo asungaka ndako abatelaka ndako aprotegeaka bana aprotegeaka mobali alors il faut mama azala éveillé oratrice banani na 3 jours wana mama na 3 jours na biso toza na oratrice toza na mama Wivine toza na mama Odette toza na mama Rebecca toza na mama Jeanne oui bamama na biso mama Wivine azali bamosusu baza te bakende misala boyoki ndenge mama Tshenda oki koloba balobi mama lamuka mama nde moto alamuka na kati ya ndako papa akendaka koluka donc soki mama olamuki te ekozala pasi po nyonso mpe na ndako ekozala ya kolala soki olali nyonso elali tozopesa mpe bamama mosusu baza na nsima baloba bonjour mama bonjour ose présente liboso ba téléspectateur kombo na nga mama Wivine Kanyono Bofungu yo mpo oza parmi baintervenante ya zukula oui aza parmi baintervenante bamama oyo bazotala yo okoloba na bango nini baya koyoka oyo obomiseli bango nakoloba boye mokolo le 8 mars tomona bamama ebele bakosangana bamiziki na bango balati bauniforme bake kovanda na bar bake kovanda basite moko boye touristique po bakende komela bakende kobina na suka nango balangwe makambo mabe ekoti mais biso ma toyebisi bamama mwasi ndenge teme na biso ezoloba so lokola mwasi otelemi te na ndako liwa ekoti na ndako na yo alors biso tolingi bamama oyo bakenda na bamuziki wana batika na tour baya komeka biso na le 8 na le 9 ti le 10 toza awa mpona efode na biso baya kotala ndenge nini nzambe azokangola bato ndenge nini nzambe azopesa basolution po ekoma lokwa habitude chaque le 8 mars bokei bobini bomoli bole bolati bauniformebolata uniforme te a mokolo yango biso tokolata uniforme mais eza lolenge ya bango ti mais tokolata uniforme le 8 te tokoya na biso na tokolata biso toeglise ya uniforme ezalaka kaka tolataka na biso mais eza te lokola oyo ya décision quoi oyo ya décision ke le 8 mars wana na kolata mpenza ekozala boum tokosala boye oyo ezanga matoma biso eza ya wana te biso so tolati uniforme eza uniforme yebi ke ose identifier na bonzambe na oyo l'église parce que oyo église eza ya lolenge mosusu eza lolenge ya balabala te lolenge ya balabala eyaka na kufa lolenge ya balabala eyaka na makambo mabe ebele epesa mpe kimia te mais oyo ya biso église ekopesa kimia ekosala yo mwasi mama mwasi balobi mwasi eza nini mwasi eza mwasi kaka po mwasi atelemi nde aza mwasi non mwasi eza baacte eza baaction mama topesa mama na biso est-ce que bosensibiliser vraiment makasi nga na yaka awa namona bajeune mpe bazalaka ebele est-ce que bosali vraiment sensibilisation ya bien mpona bana na bino bajeune fille mokolo yango bazala na 3 jours wana ti na suka epuis bayeba mpe kocomprendre mateya oyo boteyi bango merci beaucoup mpona liloba nazali mama Ntumba Jackie naza servante na église ya métagere tozopesa nano merci na ntoma William Tindo mpona occasion malamu aza motema malamu azopesa bato nyonso occasion biso tosi topalpe loboko ya nzambe na priere oyo tozosala toza baégoïste te tozolinga topartage bolamu oyo na bato mosusu priere ya effort ebele bamona loboko ya nzambe baoyo babandaki kobota te baboti a partir ya priere ya effort baoyo babandaki kobala te babali a partir ya effort baoyo babandaki kovoyage te bavoyage nga moko personnellement na kati ya effort de prophétie elobaki bana na ngai bakovoyage bakosala boye namoni loboko ya nzambe
c'est pourquoi tozobenga kaka ba jeune fille ya église na biso to ata ya libanda oyo ate apalpe loboko ya nzambe amoni te aya komeka nzambe apotre Tindwa aya komeka akomona nzambe ndenge akosala na ye tosambelaka tozobeta mafuta wana ezodelivre bato ndenge na ndenge nde tozobeta sete boya ya mbala oyo boya bomeka nzambe apotre Tindwa. Naza kose présente ngai naza mama Pauline Yava Nkusu naza servante na kati ya église Metagek ya oyo azokamba apotre William Tindwa. Nalobi boye mpona effort oyo ekosalema na 3 jours na invité bamama oyo nanu bapalpe loboko ya nzambe te baya parce que personnellement ngai nasi na palpe yango nazopesa eza témoignage mpona mwana na ngai. Mwana ngai akende konyata kisi pembeni kaka ya esika tozovanda namoni mwana akomi kaka kobela me mokolo mosusu tozalaki na effort awa toye na ye nzambe ya William Tindwa asali bikamwa mwana na ngai abiki donc ezalaki fo tokende na ye na Inde docteur wana azoloba topesa mbongo $10,000 po bomona ndenge ya kokende mais en attendant avant bokende il faut alata kaka babeki nyonso mibale o ndenge topesi ye moko oyo ekosimba te il faut kaka mosusu toye na mwana azwi lobiko ntina lelo azotambola batémoignage eza ebele yango wana tozobengisa bamama baya na bajeune fille baya. Nga naza évangéliste awa na Metagek kombo na nga Godelive Mumbala nazobenga bandeko na ngai ya basi ya age na ngai mingi bakolanda émission na plateau bakomona ke naza jeune makasi na kati ya bamama eza deja ndakisa nazokobenga ye ndeko mwasi soki otali nga naza pe jeune lokola yo naza pe jeune mama naza pe na libala soki omoni nga lelo naza na se ya makolo ya bamama mpo nalingaki kolanda bango mpe koyoka bango nabengi yo jeune sœur nabengi yo jeune fille mère yini tozwa badéception na libala mama yo nde okoma terrain ya boxe chambre na yo ebeba oza na esika kozwa solution te oyebisaka kaka baninga na quartier soki mpe oyebisi bango lisolo yango bamemaka yaka ozwa basekele ya bamama ya effort bamama ozomona awa baza ya kotonda bamama oyo baza na basekele soki otali bango moni baza mikolo baza na baexpérience ya mabala baza na batémoignage ya ebele soki omoni nga ndeko na bino nakangani na bango seke nazwi ya ebele yango nazotémoigne awa soki tobandi koloba tokolala me yaka le 8 le 9 le 10 okomona loboko ya nzambe kombo na ngai mama Filo Palata bato bayebi nga mingi na ipeni mama Kati yango nalingi naloba mpo nazoloba ngo mpe na kati ya ipeni nalingi natémoigne na likambo oyo nzambe ya tabernake mpe nzambe efode oyo tozosala oyo ebikisi biso makasi esaleli biso makambo ebele ya minene moto lokola ngai navandi na ipeni nakoli na ipeni yango bato nyonso bayebaki ngai soki tokomi le 8 mars wana ezalaki nde esika tokendemela masanga ezalaki nde esika tokokota na babar tokende komela tokende kosepela tokende kosala lulenge me ntango naya kokota na eglize ya tabernake namoni makambo oyo esaleli ngai echange vi na nga oyo oyebi ngai toza na yo na ipeni ozala na masina oza wapi oyo toyebani na yo me lelo nzambe achange ngai apesi nga forme natiki makambo nakende komela mokolo le 8 mars nakozala nango lisusu te ngai le 8 mars fu nazala na kati ya tabernake nabeta liputa na se nazalaki na bana babalaki te bana babali nzela poto oyo tokende kosala boyi kaka kende banda na mangengenge okende mangengenge te yaka na tabernake yaka mokolo le 8 mars okokutana na nzambe William Tindwa
oyo akutana na ngai bana na ngai bazalaki na baproblème ebele ngai nazalaki na baproblème ebele me likolo ya nzambe William Ntindwa lelo nakoma na valeur mosusu nalonge na valeur oyo nazalaki nango lelo bakomi koloba mama mpe ya bana poto. Ngai kombo na ngai mama Annie Lutumba nazali servante na kati église tabernacle. Oui, objectif na biso ya journée ya lelo ezali ndenge tosangani awa na plateau eza po tobenga ba mama tozobenga ba jeune fille basi oyo baza na ba problème ya kobota, surtout ba problème ya kobota mpona melulu na biso ya le 8 mars ya prière na biso ya effort na biso ezali prière oyo tosalaka yango plusieurs fois na kati ya église tabernacle. Effort na biso ezali soki mama oye ezalaka liputa te oyo o pasteur na biso apôtre William Ntindwa nde azwi yango apriela yango apesi yo vandela eza liputa oyo yo moko outi nango na ndako na yo oye na yango nde otandi yango na se donc bosambelaka na se tosambelaka na se tolongolaka bachaise nyonso tu ntango ovandeli liputa na yo na se wana nde esika makambo na yo ebandi eza yo sikoyo na nzambe na yo na liputa na yo oyo yo ozosenga na fwa na yo nde nzambe akosalela yango à travers ya liputa oyo yo ovandeli. Alors liputa wana tomonela yango bamiracle ya ndenge na ndenge donc mama nyonso tu oyo aleka na prière ya effort soki oza na témoignage te seke opriaka bien te na mokolo yango lokola orataka mokolo yango prière bien te mwana bele nyonso ko yaka le 8 yaka ozongela prière ya makasi ozwa ba résultat oyo biso lelo tofai na plateau pour te témoigner grandeur en Nzambe. Nga nazobengisa bamama ba jeune fille boya ebele na le 8 mars nzambe oyo ya effort asalaka minene tozala batémoignage ebele bandeko ngai oyo nakenda hôpital bakanga na kyste ovaire ifale naleka na opération me kaka nzambe oyo ya William Ntindwa tokendake na hôpital abi te apriere mpo na ngai alobi te kende osalisa lisusu échographie nake kutu docteur azokamwa alobi yo oyaki mpo na nini tout c'est normal nyonso ezonga normal baopera ngai te yango nakobengisa ba jeune fille bamama oza na problème yaka tolela na likolo ya liputa efondo ezosala bamiracle ebele. Mama Tienda nayebi te okobakisa nini ekobanda air nini mars wana baya na air nini nazo-invite bino tobandaka na ba 9h toza déjà awa tosukisaka na ba 15h30 mpona tosukisaka mois avant na makambo ya baembouteillage tout ça mpona kopermettre le lendemain bato baya lisusu toza mpe na avenue Bumba numéro 1 en diagonale na école la borne na commune ya Ngaliema na IPM na avenue Bumba nde esika biso tozali beya ebele toza na posa na bino beya mama ata osalaka oza na confession nyonso oyo eza nango epekisami nango te elobani teke mpo oyo osambelaka na tel place koya te tolimitaka mutu te tolingaka mama nyonso aya koexpérimente soki okotikala otikali soki okotikala te kaka yo moko me yaka nano komona je crois que soki oye venez oyo balobi venez et voir. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs. Puis pour la bino ba maman ya Mitagek, oyo bazaki vraiment liboso na nga bomoni maman présidente ya ba maman oyo azalaki wana na ba maman mosusu oyo pe baza na kati ya communauté ya ba maman donc ba maman ya Mitagek boyoki message ndenge epesameli. Merci beaucoup na apôtre William Ntindwa. Un grand merci na équipe technique Mobimba. Merci na Didi pour nous oyo akambaki biso. Merci na bino nyonso oyo bozwaki bakwa kolanda biso et restez toujours branchés sur votre chaîne de référence Antenne A et bonne suite des programmes.